14h baosamisa na babureau kende na 14h siko mama tambola ba boîte nyonso eza na ville na Gombe omona baza meke état major to banda ozele kende kuna ekendaka te bino bato bozo satsa bato pona lingala nde ezaka ko sasa bazu bakati yo ntango mwana mboka Martin Fayulu kolela mikolo nyonso kolela nalandi ndeko moko alobi kuna na bazone wana mpona kokota ifo bobenga bino abozwi contact kuna kete botika délégation moko ezoya ekota na parti wana est-ce que mboke kozala bongo bomenase bango te mboke kozala bongo yo soko lingo okendela kinzambo ete kosala makambo wana soko yo lingo okendela kikwiti kosala makambo wana makambo wana wapi ina kokendaka bato bazopola bazondima te bachange valeurs parce que bazopola yo lobi bakabwani ndeko doli makambo azocroupir na prison kasi azalaka te sur terrain ntango garde du corps na ye akometaka forfait wana to abetaka masasi likolo ya age wana lelo ndeko doli makambo santé ezopermettre ye te mais azocroupir quand même na prison tomoni ka moko similaire esalemi ndeko ye azotambola na ye mais par contrairement na ndeko doli makambo ye azalaki sur place ntango garde du corps na ye akiti mpe abeti masasi na mwana exaucé azalaki kosakana na balabala omoni te ke justice ifo esalema mpona ndeko doli makambo mboka eza ya kotele nyonso ezomarche na yango te nasengi mobilisation générale bana masina bana ya kimbanzeke bana ya ntsele bana ya maluku le 17 na 10 heures biso bana ya Martin Fayulu bana ya eside toza na matinée politique monene na terrain municipal ya Masina donc mobilisation ba secteur nyonso ba sous-section ya Congo eza lopangu te kasi ezali senjela bo comprendre que masolo ya mboka ebandi masolo ya mboka ya jeudi ya lelo tokotimola bongama esika ozali aprete ba crédit ba SMS na yo ntango tokopesa numéro obengi biso mpona kopesa ba préoccupation mpe ba suggestion na yo. Trop c'est trop, les tueries à l'est de la République démocratique du Congo, Senko et Tomboli Mungongo et Lobby trop. C'est trop, tokotangela bino moi extrait, il y a déclaration Bahutu Kosala. Sikoyo, Assemblée nationale, Mbosope à Lobby à Kotikate, ba député, ba quitté, ba groupe armé, aza décidé, ya kokende kino na suka. Il y a logique naye déjà lobby na plénière peso continuer na ba commission bazali ko discuter sur Makambuya Est Zotokakuna le vice-président aussi de l'Assemblée nationale Kabound Jean-Marc P a promettre ba sanction na bato ba rokuta loboko na dossier ya Est Soni Namboka RDC ba chancellerie P ba ambassade na biso na étranger bientôt ba kobenga na biso nyonso libanda tolandaki ministre na banzela mususu meto kotimola ngo pe awa na kati ya masolo ya mboka. Président de la République Félix Tshisekedi alakaki na asio bolandaki déjà ça fait 2 jours ko ça la journée moko férié pona bandeko na biso ya bakimbangiste kokanisa centenaire ya papa ki mbangu ebongo tokozangisa pete kotala mwa situation ya ndeko Doli Makambo oyo azalaki ancien bourgmestre ya commune ya Gombe pe ya intérieur ya ville ya Kinshasa situation na ye eza penza malamu te tokotala yango tokotala dossier ya enseignement soki ngonge kopesa mela biso na nzela ya régie ebongo nazanga mokote pona kobeta masolo wana nazana maître Clément Mouza Kayembe ya za secrétaire exécutif ya SID na district ya Tchangu elongo na yende tokotimola masolo ya mboka ya mokolo mwalelo maître Clément Mouza Kayembe mbote na yo mbote mama journaliste boni santé za malamu tamboli malamu santé ya SID Tchangu eza ndengeni te décidé de façon générale et en particulier à Tchango et Zaki Toko makambo eza malamu te donc tozala kimia mokolo makambo ozala malamu po mboka vraiment buluye ke bandi koleka tokomi kotambola ndire ya konguluma elongwe mutuna se makolo likolo tokomotambola ya onguluma ngamoko na koya awa nakutani na bakpokoso ebele pena na nzela c'est comme si kozala na mutuka na Kinshasa ekomi problème bandeko na biso vraiment ya baroulage
roulage makambozo sala na nzela to ebite so général Kasongo aokoka ko maîtriser bino te to ezandenge nini bandeko na bino o ba oke boloko eso te ya bino te vraiment ko kumba mutuka na Kinshasa comme tout un problème. Nous sommes obligés à un certain niveau au garer na mutuko zui taxi parce que tracasserie na ndenge moko ozana mikanda. Il faut payer sa bière. Il faut donc te éviter général Kasongo na ba troupe na o bazana à travers la ville ceux qui ozokoka ko maîtriser bangote to ndenge nini ko rouler na Kinshasa eza penza malamu te ndeko général o mekakota la bandeko wana baza vraiment ko se méconduire. Alors maître Clément Mouza, les tueries à l'est. 5 ans et au 7 temps nalingi avant yo okota na katsa masolo wana natanga moi extrait. Il y a déclaration ba utuko sala siko yo kaka tozui privilège wana natanga juste une phrase il y a 5 ans. La situation de l'insécurité à l'est est un véritable drame qui affecte tous les pays. En effet, on ne peut pas espérer le développement de ces pays tant que l'est restera sous contrôle des prédateurs. Basango bamoni que situation oyo eza ya ko tika lisusu boyete eza passé. Parce que bango au moins la place ya gouvernement ba utaka ko sala mission na mois de janvier. La mission wana lelo ba sololi yango na ndenge moko approfondi parce que ba zupe ba rapport parce que ebi ke basango bango bazali partout. À ta place au l'état ko piolo la koma kate basango bazali po bango baza ba Kristo na musala oyo bazanango pona molongo babanga kate ba place mususu po bazala donc bazana rapport tango bazolo ba makambo boye biso toloba yango déjà na 14h ba samsa na ba bureau kende na 14h siko mama tambola ba boîte nyoso eza na ville na Gombe pour mona baza meke ebele bongo bazo bendela ba tiroir ba osakana ngote ndeni tala bandeko na biso ya est pe bandeko bazana passerelle à pouvoir balingi koyoka biso atamokete pona nini konyoko la peuple boy mais biso na décidé tolobaka pe tokoloba yango mbala nyoso Congo sans Beni et Rosalate Congo sans Ituri et Gozalate Congo sans Butembo et Gozalate Oyo bango bazo salawana tozo lobela bango bazo yokate. Mais parce que biso tolinga mboka oyo. Parce que tolingi bandeko na biso ya est. Oyebi uta bandeko bazui passerelle à pouvoir, ba promesse combien basali pour na est. Même mbongo oyo ya kotinde la basode za détourné. État major to banda ozele kende kuna et kenda kate. Mboka ba promesse. Mais Londres vraiment situation où la mousi batoué. Mbala oyote. Président Mosso na parlement lobby les députés du Nord Kivu, du Grand Kivu quitter les groupes armés. Il faut agir maman. Parce que ngana zayi koze la procureur général a fungo l'information contre Ndekomboso. Parce que yebi makambo ebele. Tango lobby que bino ba députés nationaux bozana kati ya bitumba oyo bazo bomaka bato. Bolongwa. Ayebi makambo ebele asa mokonza institution oyo ya bango wana ya Assemblée nationale mais tango lobi makambo bongo mboka mobimba silence moto ko lobate mais biso to lobi boye to ko ikotinta Congo ekende boyete pe mikolo eza ko ya boko mona eside makambo ko sala parce que to ko ikotika batu bakufaka boyete oyo liwa ya covid te eza liwa ya covid te national ya SIDP a communiqué tout à l'heure na tweet naye aza ko encourager bandeko ba se mobiliser kuna parce qu'il y a quand même ba mobilisation sur place là-bas. Président Martin totanga tweet naye a respecté mobilisation na bango mais a condamné ba répression ya makasi eza kuna bandeko bazo revendiquer lokoyo zela la passe maman na répression ba lobi na mongongo yo kuna na Nord Kivu eza ya makasi koloba répression na français tema eza vocabulaire bande konabiso ya est bazali kotambola pona kolobake ndenge bazobo mabiso awe zo pesa biso pasi pe tozo mona te ba promesse yo bo pesa biso ezo mona na mosala ezo mona te mais bazali susu kozoki sabango na nzela ya minduki bazali koboma bango lisusu na nzela ya minduki balingi te
bango ba marché alors que droit ya ko manifester eza sacré eza constitutionnel. Et puis bazo manifester pour pe nyoso na intérêt wana pe na mikolo za koya oza koyoka makambo wana na Kisasa. Tokotika bandeko na biso boyete. Baza moko ya mboka na biso. Bazali ba oyo baza des véritables patriotes. Bato mususu bako ganga wa soke zalaki bango ndesi balobaki ke biso tozui mo eteni oyo to bilongwela. Mais tala bato bako bunda butu moi pour que Congo etikala obe moko. Mais soki balobi babi mananzela babi mise bango susu mindoki. Mais finalement mikolo nyonso bandeko baza égorgé. Donc okoki kolala pongi te na butu. Ba image à somme et comme koya. Okotala te maman. Okotala te somo. Mais c'est là aussi Monisco a zo assisté impuissante na makambo. Monisco a za kuna présence à Monisco kuna. C'est plus de 20 ans à Zalia wa mais. Tango tozalaka na kondo Mobutu Sese Seko Kukungu. Oyoka Monisco. Tolobela nanu oyo biso tozali. Toloba oyo biso tozalaki tozali. Te pona kondo makambo ezalaka te. Na kondo maréchal. C'est-à-dire que problème ezali. Voilà pourquoi tozolobake crise oyo mboka na biso eza nango lelo eza oyo babengaka na lopoto crise multiforme. Na lingala ezali ke crise ye makasi pe e kotiti na mikuwa. Mais pona ko trouver solution nango, mwana mboka Martin Fayulu lobi to ya to vanda. Totala makambo ezo bongate na mboka. To ko dirigé par défité. Ata bato basala ka guerre. Ata guerre mondiale. Et si la na kaka na minduki kaka boy, bato ba négociaka. Soki lelo bato bayoki ke Nations Unies ezali eza po bitumba ezalaki bato bavandi esika moko babongisi makambo. Mais esali mbula combien parce que bandeko bazo kokanisa ke makambo ngo bandi lelo ebandi kala mais sikoyo ezali manifestation ya non état. Tango mwana mboka Martin Fayulu kolela mikolo nyoso kolela. Pe biso to koleka na batelenzela ba télévision ba radio pona koloba makambo yo. Eza pona kokabola pouvoir tende to komona bato bako sakana ngo boy. Tolobi bandeko bazana pasi et parmi ba réforme otolingi eza ba réforme pe il y a sécurité. Mboke gros à la boété. Côté mususu batu bako kufa, côté mususu batu bako sakana. Côté mususu batu bako égorger bango, côté mususu batu bazo sala ba fête. Mais non. Mais biso drapeau ya mboka na biso faisait la continuellement. Ya kokita. Alors vice-président de l'Assemblée nationale paix moi la mboka Kabund à promettre des sanctions contre Mama Tika Tika Mama trouver bango après enquête na kata makambo mokolo tokozala na ba institution ya makasi tokomona makambo nini koleka na mboka mais ba institution makasi yaka soki bozui élection oyo ya malamu oyo eza na vérité des urnes oyo batu bazui bango nde bazali ba député bazui bango nde bazali peut et permettre que batu bazala na auto bengaka na lopoto légitimité. Très bien. Ba déclaration ko yiko pesa ma. Ba déclaration za ya bato to za ya institution. Awa mboso asali déclaration. Alobi ke bino ba député bo bima po bino batu bozo boma batu kuna. Bino batu bozo égorger batu. Bino batu bozo satsa bato. Pona lingala ndeza ka ko sasa. Basu ba katiyo ba bimisi michopo. C'est drôle ba député wana kuna ba campagne ngo basala ndenge nini. Eza likambo campagne te. Ba député belé bazaki nommé maman. Belé bazaki nommé. Vacances parlementaires ba kendaka te. Belé bazaki nommé. Problème légitimité kuna to ko bandela maba. To sala ba dessin pour ba comprendre. Pona landi ndeko moko alobi kuna na ba zone wana pona okota il faut bo benga. Bino a besoin contact kuna kete. Botika délégation moko ezoya ekota na parti wana. Est-ce que mboke ko za la bongo? Bo menacer bango te. Mboke ko za la bongo. Yo soko lingo kende la kinzamvo ete ko sala makambo wana. Soko yo lingo kende la kikwiti ko sala makambo wana. Soko yo lingo kende la kananga ko sala makambo wana to na bujima. Ça veut dire que batongo. Mais il y a un problème. Les auteurs il y a un problème, il y a sécurité à l'est. To bandi koloba yango mbula na mbula. To sali ba marche awa ba réprimer. Il y a souk ezaki kalamingi te awa na mwana mboka Martin Fayulu. Mais yo omona ki ba pine to boka ite, omona ki répression ba to basoka ite, to tikala na ba cicatrice tout simplement parce que tozo bunda pona mboka oya biso. Donc ba nguna ya mboka bazana biso elongo. Tolobi boy. Proposition ya sortie de crise ezali kolo ya mesa. Tozo yango ma sécurité. Tela mboka ndenge kokende. Nenyango ko yuko tele malelo alo ba ke mboka ezo kene malambu. Siko eye na makambo yo yakoboma baninga oyo ya biso. Soki yo telemi po oloba balobi yo pe tokosasa yo. Même les droits à la manifestation. Non, ce n'est pas comme ça. Opposition ya sortie de crise ezali
mais tozo banga keza la appliqué parce que ndeko na pouvoir atikali na 997 jours lelo. Quand tu recours ce bandagi. Ozo mona te que na proposition ezo zwa ma compte te kuna pe tozo c'est la gouvernement mambo ezo kende. 997 jours. Est-ce que bozo tango vanda? Mama. Bon analyser proposition en plan de crise. Etienne Tshisekedi wa Mulumba héros na biso. Azali ko yebisa biso makambo ya kosolola ezana makila na biso. So itolingi tozala makambo ezala malamu. Po bo kende élection malamu ezaka bo solola malamu. Boche mibeko ya malamu. O eponi motote. O esate ke oyo fozala boye boyo boye to komi koyoka ndenge bakomi bandi ko chaba kale. Te ezaka bongo te. Pe makambo ebele ya malamu o tozwi na mboka na biso ezali na nzela ya kosolola. Oyebi mwana mboka Lumumba oyo na bana mike bayebi po bato mosusu bali bakonza bana mike bayebi bango te otuni président ya assemblée nationale ayebi na yete otuni o muto azaka na quartier na azaka député le bité na mona ka ndenga le karawana Lumumba atoke na Ghana bayebi mokili mobimba bayebi Lumumba mais ba belge balingaka Lumumba te mama na Brazzaville kutu bayimba na lobi mokili mobimba ba immortaliser na mokili mobimba balingaki Lumumba te po Lumumba sengaki indépendance. Maintenant, les camarades naye, na bandeko naye, ba insistaki sur l'indépendance. Mais bisope, toko insister. Tozo insister na intérêt ya mboka. Tozo insister que massacre sila na est. Batika ko boma bato. Pona mboka na biso. Mukongo, Muluba, Muswahili, Mungala, moto, moko. Mais boni, le loba boma bato biso totalaka. Alors, Mikolo Tigali 997 jours. Tout ça pour continuer à insister, mboka ezotambola malamute. Baye bazala ko kamba mboka, bazo kamba malamute. Toza na problème, il y a légitimité na makamba mboka. Bon, to continuer kaka boy, tozo continuer, tozo mona chaque jour tozo continuer makambo ezo beba kaka seko beba. Mais biso tozo beta, mbela, tozo insister. Congo ezali na bateau balinga rango, les amis du Congo bazali. Communauté internationale ezali. Baye oyo bateya kabiso na l'église. Papa Episcopo, pasteur bazali. Pe baza ko continuer ko insister, biso pe tozo continuer ko lobana bango parce que toza ko mona mabe ndenge nini ezako ya. Très bien, 080 secrétaire exécutif ya SID Martin ya SID maître Clément Mouza Kayembe yende tozana ye na kati ya studio oyo. Allô ndeko? Allô? Bonjour papa, obengi biso wapi? Oui, ndeko simplice na route mokali. Voilà motuna na ona mukuse penza. Déjà boye, botu la nga bato idée pe. Ni daki cher, ni daki cher, ya kabila, to ni daki malamu, ya kabila. Ntango na bango to échanger, ezani kabila baba kabila wale wanda ba kenda ni kala, kiko bango ba posa pouvoir, ni ba bomisi, ni ba tikisi. Bamu makazi, bamu da makazi. Merci beaucoup ndeko. Alors, na koyebsa ndeko Mitterrand, omoni bitumba oyo tokomi nango na est et comme guerre moko économique. Pe on dirait batu bazali koluka espace vital, c'est-à-dire bazoluka place bazo mabele. Donc projet oyo yo kaka ya balkanisation yango ende ezali na nzela. Pe biso pona koluka solution to tambolaka na nzela contre la balkanisation ya partie est. Ondeko honoré nganda pe a son âme bandai ko oyebi répression oyo mama lobai na lopoto ndenge nini ba polisi ba telemela kibiso. Merci ndeko totangi pe message bonjour makambu o ezoleka na est ezopesa biso kimia te mokonzi ya mboka atala makambu wana balinga te to silika ndeko mosusu pe akomi bonjour maman c'est grâce waiwai na terminus na tuni ti lelo gouvernement ekobimate pona nini maître sangisi yango nyonso mama omoni ke émission na yo ezali nde émission oyo ya solo peuple alingaka pe il faut totika peuple s'exprimer boye biso to lobaka na biso moke po batu baloba lelo bakomi kobeta tolo 37 ans ya lutte bazosala eloko te na 3 ans eloko te 37 ans de lutte en bango na biso bazali bango moko te. Le peuple a accompagné cette lutte parce que à l'époque avec le feu Etienne Tshisekedi c'était pas de la blague, c'était une lutte. Biso nyoso dondi magi mais tant tolongo yango. Omoni lelo 3 ans. Mais population zo yebisa yo. Et le moko ezo marché te na koloba susu mutuna nini peuple ndé souverain. Ngala koloba lisusu ni.
ezabo bongo mboke rien ne marche. Merci papa. Topesi bana Kimbantseke nyonso mbote tozwi motuna mosusu. Bonjour. Ngai Michel nabengi na ntsele mboka etikali kaka na musisa moko kala te tokolela po na mboka na biso tokomande bapaya awa na Congo tozela bango na 2023 basala masekite. Ah bon, biso na combat tokozela 2023 te tokozela lobby te biso tozana combat po na mboka na biso. Mais solution eza que il faut tozala na ba institution forte. Oyo ewiti na ba élection ya solo. Moni tango mwana mboka mozito alobi que il faut tosala guerre na ba Rwanda. Yo kayi batu ndenge batangaki. Mais ça c'est normal. Na droit international, faire la guerre, il y a un droit à la guerre. Donc ils ont même un droit à la guerre. Et puis bato basali bakelasi bayebi que sur le plan il y a communauté internationale, ce qui équilibre et force ces athées. Mais bakomona bino bato pamba ndenge bakomona biso. Donc tango bolobi que kamwa Burundi wana kamwa Rwanda wana kamwa Uganda wana. Mais baleki biso na organisation na ba makambo ebele. Alors chancellerie pe ba ambassade na biso ya RDC na étranger baza na ba menace. Déjà il faut ba boaka bango libanda, ça fait plus de 8 mois bazo zo ba frais de fonctionnement te maman ministre affaires étrangères à Leli. Soka na budget lobby yete finance, soka na finance à lobby yete maman Suki Motema. Tolanda ki elelo maître Mouza mboka dignité à Congo. Nalingara mingi réaction à la population. Je pense qu'elle va réagir. Parce que ngata nguna landi na oki maya misu ekitingai. Moto oyazali ministre des Affaires étrangères. Oyo makambo wana etalié. Aya lobby na sali o na koyi ko sala na yebisa bato finance ba yoki ngate na yebisa bato ba yoki te osani o démissionner. Tu démissionnes. Donc, ils ont là qui ça, incompétence, il y a gouvernement, 8 mois. Donc, Bandeko Basali, 2 ans, combien de mois? 8 mois, Bafouti nda côté. Donc, l'ambassade n'a biso nyoso za libanda, Bafouti banda côté. Ba benga na bango. Ba oyo basalaka lisangana bango na FCC, bateka banda kwa l'État. Sikoyo l'État, il faut azala moto ayaka ko futela, Bafouti banda côté. Il faut pas benga na bango. Bato oyo bakoki ko trouver ba solution. Donc les lokola papa mwana kufi, azana cercueil osombela mwana te. C'est en fait ça. Bosomi ya mboka. Alors, tala soni oyo bandeko bazo kamba biso, bazo yekisa biso. Ba diplomate ba kufaka déjà bazana moyen kuta kokunda bango te. Frais de fonctionnement ezalaka te, mais awa tozo mona ba député bazo leka na micro, balobi ba pesinga $14,000. Ba pesinga $7,000, ba pesinga boye ponga na kota na union sacrée. Ba député bazo leka na télévision, ezo leka na ba audio, ezo leka na ba réseaux sociaux. Mais ba ndeko bazo sala musala république, balobi frais de fonctionnement et yakate. Oyo mboka ya boye ndenge nini. Yango moni ndeko lobi, musisa tikali kaka moko. RDC zanga kape ba panguté na ba étranger pona kologer. Bato bazana moyen ko trouver solution, ayi azo lela lobi, nazana ngana eloko ko sala te. Papa zoko kunda mwana te. Bakabwana wapi? Ina mukena bato bazo pola, bazo ndi mate ba changer valeurs parce que bazo pola yo lobi bakabwani. Ndeko Doli makambo azo croupir na prison kasi azala kate sur terrain tangu garde du corps naye akometaka forfait wana to abetaka masasi likolo ya age wana. Lelo ndeko Doli makambo santé zo permettre été mais azo croupir quand même na prison. To moni kamoko similaire et salemi ndeko yazo tambola na ye mais par contrairement à ndeko Doli makambu ye azalaki sur place tango garde du corps na ye akiti pe abeti masasi na mwana exaucé azalaki kosakana na balabala omoni te que justice il faut salema pona ndeko Doli makambu. Bon, l'habitude na ngai mama na kozonga na eloko mais ngena zonga eloko moko ya moke parce que lobi ke FCC na cash wakabona kia mama oyebi bandeko balakolandanga bayebi Mazembe ezalaki nanu TP à Englebert mais les Mazembe ezaka eloko moko Victoria Club na Vita eloko moko Imana na DSMP eloko moko Bilima na Dragon eloko moko donc batu bakosaba tuté ezelo moko pe lokola bandimai ki basala eloko wana na bayo batekaki na bango batu bako kofuta batuté mais bazobenga ba député boya bozombongo ndenge moko. Très bien. Alors, justice. Pona kozonga, au moment de décision de justice,
ba commentaka yango boité et aux faiblesse décision de justice to commentaka yango place haute to ko commenter yango mais les population aza komona que ezana ba privilège o ko kozala te mais bato mususu bazu yango omoni ndeko kamere atikala ndeko la yemoko akoksi une année les na prison ndeko kamere atikala lokola yemoko ndeko kamere aza moto munene na ndenge ya politique ya mboka na biso mais na ndenge 100 jours yango ekenda pe population abaya yango makambo 100 jours abaya yango atikala na yemoko comme moto ya politique ya motuya oyo azali na ba situation wana oyebi yango eza clair. Alors lelo soki bandeko mususu bazana situation je pense que bazali na avocat oyo balandaka biso na ndenge oyebi situation ya mwana exaucé et puis ça biso peut passer hein peut lobaki auto ko loba en tant que ba congolais mais ya ko pesa avis de droit to za na ba place to sala ka ba avis de droit parce que ezalaka technique ezala makambo mususu oyo batu bakoyeba yango penza malamu te par rapport ya ba mo oyo ko place mais ni tellement que ezalaka il faut esalema parce que doli makambo azalaka te non kasi yango ngana yebiso sur terrain place yango ngana yebiso ezali condamnation ezali ezana bato oyo baza titré baza kosala musala wana donc sur le plan technique tokoki koleka na micro boité tobandi koloba makambo ezali techniquement tozana ba place oyo to expliquer kango. Très bien. Alors, président de la République, Félix Tshisekedi, à la qui journée fériée, le 6 avril, nyonso pour la bandeko ya bandeko na biso église kimbanguiste. Oyambaki décision wanandenge nini parce que et provoqué tolé vraiment na bandeko msusu balobi toza déjà na mboka moko ezoluka en vol to tchaka suba férié. Oyebi église kimbanguiste. Tous les prophètes Kimbangu. Il faut que tu aies un message nae. Oyo asalaki mosala na ninga dans le poto na lingala tokoloba yakomi kitisa. Yakomi kitisa pe na prophétie nae azali koloba toujours la justice. La justice. Yango moni bango baloba ka mibeko na misala. Donc aza moto oyo ya motu ya pona mboka na biso mais toke na jour férié ba confession religieuse oyebi na mboka na biso toza na état laïque est-ce que oyebi ke ba musulman bazaka pena ba fête oyo ya bango bazaka férié na mboka oyo toyebi yango te oyebi ke biso pe ba catholique tozaka na ba oyo ya biso ezaka férié o ainsi de suite mais lokola eloba mibongo bon ngai penza bandeko balobi c'est une journée de trop, férié de trop. Bon, nous avons préoccupé plus la journée le 16 février pour nous aller en marche. Nous avons préoccupé que tout banda koloba que journée wana compte tenu. Bah comme ça on peut férié. Ils ont férié. Bah comme des affaires le 16 février. Faut pas comme ça on fait. Mais comment ils ont la posa ba sala misala, ils ont biso to sengit. Tosengi. Ah, donc la confession, nous sommes tous senga. Le 16 février, wana to bunda ipo na mboka. État laïque, to ebi état laïque, mais biso to bunda ka po na conférence nationale souveraine. Na ba mamelo, na ba sango, na biso, na ba ndeko bayaka nyoso, na ba musulman, na ba bango nyoso bayaka. Mokolo wana. Pe ba bomi biso. Hein? Biso tozo senga pe journée wana za la férié. Tout ce que je peux dire. Très bien. Très bien, tokomi na suka régie ezo salanga déjà signe. Alors tokoyi ko silisa émission boete soki opesi biso ba projection na yo te na cadre ba attribution na yo na secteur ya Tchango. Na sengi mobilisation générale. Soki na ko bandela na koloba ke bana Masina, bana ya Kimbantseke, bana ya Ntsele, bana ya Maluku. Les 17 na 10 heures. Biso bana ya Martin Fayulu bana ya SID tozana matinée politique monene na terrain municipal ya Masina. Donc mobilisation ba secteur nyoso ba sous-section. Merci tokutani mbala sima. Ba warrior gouvernement ba